Ayebaki te ke ko tourner contre ye pe akozala humilie pa ya mwana na ye ya bolingo Didi Stone. Po lelo Koffi Olomide okita omata oza très humilie. Didi Stone azo humilie yo, azo humilie famille na yo. Parce que Koffi Olomide ozelaki ozalaki na sima ya Nicky moto aboya yango aza te. Ozalaki na sima Nicky. Yo na bandeko na yo mama Rifa. Mama Rifa ya Kofi, bakoma kobenga yo danseuse ya Kofi. Mama Rifa ya Centre Kazadi, moto azalaki koluka ba journaliste mpo ba détruire vie ya Fally, vie de famille ya Fally Ipupa. Lelo soki Fally na bana na ye bakota mwa distance, Kofi eza yo, oza invivable, oyebi ovanda na bato te, oyebi kovivre na bato te. Tala lelo mabe efutamaka na se, mwana oyo otombolaki na minu, mwana oyo okumisaka koleka bana no nyonso, tala nde biso bazofutisa mabe oyo osala bana bato.